Bazwaki batisimo, batata na bamama. Ntango naokaki nzembo eyembaki chorale C, mayele na nga matamboli. E naoki lisusu kuna na bajeteki bayembi nzembo oyo esali ngai lisusu lokola soko eloko nini wana. Batata na ngai, bamama na ngai, Soko bolingi, boyemba nzembo wana. Nzembo na bino oyo basengaki bino. Wana nde koloba Tata Nzambe. Nzambe Abalahami, Isaki, Yakobi, Nsikundanga Afilika, bawidi wa yalalala, Teki bia valua bia ntsiza kinzenza bayiki disambila. L'Afrique est le berceau de l'humanité. Mono ya panga zulu ye toto ye bia bionso no biena mubia. Nzambi Abalahami, Isaki ye Yakobi. Nziyi kundanga Afilika bawidi wa yalalala. Teki bia vala bia ntsiza kinzenza bayiki disambila. Satana wa mwanga se bisali bakota mabundu mamo babwise nkangwa nzambya moyo wa Afilika. Mubibila tutanganga kusalili nzambi zoleko munkyama bisi Afilika lwazimusu mwinenwe. Satana wa mwanga se bisali bakota mabundu mamo babwise nkangwa nzambya moyo wa Afilika. Mubibila tutanganga kusalili nzambi zoleko munkyama bisi Afilika lwazimusu mwinenwe. Rien que de nom. Yesu, Yesu. Kasi en realite, baza na mayele ndenge mosusu. Otali esika wana. Yesu yango wana alobaki ete ce ne sont pas ceux qui disent Seigneur, Seigneur qui rentreront au ciel, mais bel et bien ceux qui font la volonté du Père. Esika wana nde vraiment tosi tobongi. Soko tozalaka na mayele te, eh bien nakanisi rien que na banzembo na biso, nakanisi tokoki kozala bato minene. Ezali na biso mpasi. Merci beaucoup papa. Ezali kaka nzembo kasi ah, makambo azali kuna na kati na nzembo wana nde esali pasi. Batata na bamama, batisimu nde elongolaka moto na masumu. Soko batisimu elongolaka moto na masumu, nde ekokaki ndenge bana ba Israël, bana ba, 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 ba Egyptien pardon, kuna na esika bazalaki na na ba Israéliens pardon, esika moko na ba Egyptien, eh bien ntango babimaki, babimaki na biloko nyonso to, kasi bakati ngambo, Nzambe apesi mibeko. Nzambe apesi mibeko, batata na bamama, soko toyoki ete bon mangumba ebele baoyo bakolobaka Yesu Yesu eka en profondeur bango bazali na bango na Yesu te. Lokola tosi toyibi, c'est un avertissement qu'on nous donne, ndenge tosi tookeli, ndenge tosi toyibili yango, sikasika oyo tokambata précaution mpo ate ya solo tolanda Nzambe na biso oyo elakisi biso ete eh, kuna lisusu te. On dirait bana ba Israël basi babimi sikasika balobi biloko wana bosala yango lisusu te, biloko nyonso tu wana botika yango na boyi. Soko bozali na ngai mpusa eh bien botosa bino mibeko, soko bolingi te bokokota na mboka wana te. Totangaka yango ndenge nini bato bakotelaki kuna na la terre promise, esika elaka. Biso kokotela na la terre promise oyo Nzambe apesaki biso elaka, soko tozali bana na bolingo, tozali bana na mibeko e tozali kosala mosala. Donc Nzambe asi amipesi solo na mutu. Pamba te periode tozali na yango ezali periode moko kosakana te.